bandi magazine mna point show et pesa kabino ba information kitoko a moyenté elenge a moyenté soupu na niveau ya deux fois té mbote Kinshasa mbote Brazzaville mbote mokili mobimba ici quand nous besoin pour rendre dans magazine point show pour awezalaka show na show tofunga le bantu mla bso mukola lelo vendredi 14 juillet 2023 avec un pack nek de logique pour nous sabino ke na cour constitutionnelle les salaki mobangé na conférence de presse. On a éclairci par rapport il y a invitation au Bapesaki, na honorable Chérubin Okendi, au Azali, ancien ministre des Transports, peut porter parole. Il y a ensemble parti politique, il y a Moïse Katumbi, na par rapport au Azali Koloba, dans les réseaux sociaux, il y a un Bapesaki éclaircissement par rapport il y a fait ti et comment on a wana. Et les gars qui n'ont pas de reportage, oyo, il y a point chaud. Mwanza wa ezo beta ma na ba réseaux sociaux. Pena minoro ya batu. Oh, liwa ya honorable Chérubin Okendi Azali, ancien ministre ya transport, pe porte parole ya parti ensemble. Ya Moïse Katumbi Tchapwe. Ke cour constitutionnelle batinde la ke lettre ke esenge la ki aya ko défendre ndenge tangwa kota ki na gouvernement. Ba bien na ye ndenga tike la ke pi tangwa bimi na gouvernement ko déclarer ke nabimi na gouvernement nazana ba bien boye. Lettre wana ne batinde la ke fallait ko répondre mokolo ya jeudi. Atika la ko yate selo ba mwanza o baza kolo ba ke wi aya ki pona ko senga ke pousse ba pesa yesu mikolo na cour constitutionnelle akoma kite. Po ba mwanze betami ke tanga komaki na cour constitutionnelle na kobima na yende ba leva kiye na bato ya sans uniforme. Et puis ba yeko bwaka ye na ndenge ba yeko bwaka ye azali sou na bomo ite kuna na poalu na commune ya limete ba beti beti masasi. Talatina esali ke ba kondi ya cour constitutionnelle ba lukaki ko répondre par rapport ya ba mwanza o ezali ko betama na ba réseaux sociaux oyo ba expliquer boye. Si il y a des réseaux, les séries de renseignements qui les disent, je pense que ce que vous nous rapportez vient des réseaux sociaux. Les réseaux sociaux attribuent à ces services des renseignements. Ce sont des, je ne dis pas des supputations, ce sont des informations que nous devons vérifier. À l'instant précis, je ne confirme pas cela. Je peux vous dire juste quelque chose. Qu'il y a un monsieur proche du défunt qui est venu ici hier dans l'après-midi pour déposer d'abord l'après-midi à 11h, prendre une correspondance. Il est revenu à 16h et parti. Il a été reçu à la cour consulaire à 16h, 2 minutes pour récupérer, pour déposer une correspondance. Il retire une correspondance à 11h et à la fin de cette correspondance, il vient déposer la suite à 16h et ça a été enregistré à 16h 2 minutes. Cette personne est entre nos mains parce que, aussitôt qu'il est parti d'ici, il est revenu, je vous l'ai dit, aux alentours de 20h pour venir chercher si le défunt se trouvait encore ici. J'espère que vous me suivez. Il part d'ici à 16h02. Il revient aux alentours de 20h pour s'informer, demander si le défunt se trouvait encore ici. Il réapparaît vers 8h ce matin, ou vers 6h, il se présente à 8h devant nos magistrats pour dire que c'est à l'aide d'un système GPS qu'il a découvert les corps pour la voiture. La voiture avait un système de localisation GPS. Ce système permet de situer localement, de localiser le véhicule là où il se trouve. Je crois que plusieurs personnes utilisent, surtout nos agences ici, les ONU utilisent ce système. Posez-vous autant de questions que entre 16h et 6h du matin ou 20h quand il revient ici,
commence 20h et très tôt ce matin, est-ce que son système GPS n'a pas fonctionné? Et s'il a fonctionné, pourquoi seulement ce matin? Autant de questions. Donc ne me poussez pas à en dire plus. Chacun peut se poser autant de questions. Mais j'ai voulu simple vous dire que par rapport à cette affirmation de savoir si le regretté Chérubin Okene était venu ici à la cour pour semaine, nous aurons la réponse. Présentement, je ne peux pas ni dire oui, ni dire non. À partir de ce que je vais dire. Tokosengaki banquette ya solo sala mapona liwa ya honorable Chérubin Okene et puis Oyazali ancien ministre ya transport pe porte-parole ya ensemble surtout que mikolo yo insécurité koti na Kinshasa pe lelo ekomokoma tina ba politiciens esengeli sécurité penza ba kondi bazo ba mesure ya makasi enquête ya solo salama s'il faut kokenda ta banganga ko consulter bango pona koyeba liwa ya honorable Chérubin Okene esengeli ko sala yango po nenga zaboy komi ko luka deja muta ko pakola mafuta pona liwa ya honorable Chérubin Okene toza otalela toza kozimeli bomo na loin. Ba criminel ba kote la gibatu na quartier Ngomba kuna na komina Kisenso bona nda reportage oyo ya poncho. Isali pasi na wese la maki awa na komina Kisenso na quartier Ngomba e pai wapi ba criminel ba koteli ba famille moko awa na kata lopango bondi milanga ki maramba sali ba buki ba porte ba panzi biloko ko panza me ba sali ndenge nini ba buki buki ba fenêtre ba porte pe ba toboli toboli madusu o isali ke bakotati na kati papa obozali komona azali na risque ya makasi po ye pe na lingaka kufa tala ne bakati kati ye bapota tibomoni bazali kopota na bango balongwe na ndako na ye bakoti su na ndako mususu akunde bapikola ki fenetre nde bomoni babambi boye donc basali penza oye sengelaki bazwa bazwi pe bakei pe bazaki dete bazaki ebele obayaki engulupa pona ko sala criminalité na bango et puis basisi bakei yoko logo na bini na chambre. Na yana couloir de kutani na mwana ke non papa toza visiter toza attaquer. Na tala boy donc de part et d'autre fenêtre kotoni. Deux personnes. Awa, deux personnes na porte quatre. Na fenêtre ya chambre kuna deux. Na banzete. Na ba arme moko atelema kiawa avec une arme à l'attaque kepi. Na teni ya noir. Ko beta. Ba to bobi minda ya kat bangoni yo se bazaki na batoshi bazoko toshi donc ba résister ba koyi ko fungola porte te pendant plus ou moins 10 minutes ba forcer bazoko tsa ba nzete nga pe na zui machete na kati ya kat kuna na bandi ko résister ko me na beta bo itelema ke ba fungola ki 4 fois pe metro na metro na porte kuna na nani donc soki na yina bare ko toyo moyen te ti ordre uti libanda kuna mutazaki libanda wa zaki arme susu ali me bozo umela so boko kite bobeta masasi ce moment là ba renforcer tanto yo ki marke wana biso to zongi na kwa ba beti bazaki na eloko moko boy ba kati de bare za wana de bare fungoli na fenêtre kati antivol porte ba toka kiti moko na babo akoti na kati kuna aye kolongola ba kadena na ba kuti na porte daba koti bango nyonso na ba machete en tout cas il disait koti tina place ozalaki ba longoli nyonso ozalaki na sala ya television nyonso tous les biens de valeur que je ne peux pas citer ici ba bimis ba mususu ba koti tina ba forcer porte ya principale ya couloir ba koka kiti ba beti oyo ya cuisine na partie la cuisine ta ba koti na kati ba longoli ba crochet ya porte ya couloir ba koti li bisoti na heureusement que bana nyonso ba sangali ba tie kota na chambre ya bana basi ba kangi na kati ba pie chambre ya bana mibale ba zui nyonso ko zalaki kuna ba play na bango ba nini tout ça zui na ba sac na mbongo ya étudiant
bon on a eu à transport la nuit. Bah ici qu'on a chambre la biso parce que petite chambre tu vas dire comment que j'étais blessé déjà à partir d'ici. Quotidiennement 4 parce que c'est dans ma machette. 3 ma pièce qu'on a une chambre y a bas la basse. Bazo forcé tellement que chambre na bango pesa qui bien fermé. Bah forcé la quantité. On a la chambre de Wana ba mususu azo bele la non chambre yo tozo koka kokota te boye la biso 32 na yilite na bakoni na bakoni la kisini. Alors na 32 wana siko ba linga ba forcer chambre ya bana basi na bandeko na bango ebibali ba serebishaki ta ba yoki ke non mbongo ezali awa ale bango nyonso attention détourné. En tout cas, on a tout le baboué. Ma conduite à la police est singali. Bon, la mukalisusu surtout mingi a on a commis na kisenso. Et je singa pensa que ma conduite, basa la musala makasi pour criminalité est commis au palado madame palado monsieur. Lilo bakoti lobi bakati. Lilo bakoti lobi bakati. Sointin to lobi. Honorable tata na pembe lwemba azalaki na fête. Ya ba veuve ya église catholique nyonso o ya district ya Changu. Et les gars qui ont été dans le reportage, il y a Amani. Dans le cadre de la confetée, la fête de la veuve, il y a la paroisse Nyonso ya catholique, il y a Tchango, Bondi Melangake, honorable Tatana Pembe Lwemba, Akitaki Awa, na paroisse Saint-Martin, na commune Njili, et pa wapi ba mama Nyonso ba veuve ya Tchango. Pour nous sepela elongo na bango. Honorable Tatana Pembe Lwemba, oyo, ba mama bandimi ko adopte yi. Lokola mwana na bango na makamu malamu nyonso azali kosala ezali komona na biso ya bato liboso ya ba mama nyonso honorable tatana pembe lwemba na tourna ye alobaki ke mama mbe ajwa ngwani ya tatana mama boete ya mwana en tout cas boza na respect na ba makasi ezali kimona kosuna kutana ndio parce que maman veut que je ne me pas une compagnon parce qu'il y a une famille à elle. Déjà, premièrement, papa a la réalisation soutenue. Il y a une personne à la fondation qui s'est autolobati. Tout en a posé à toi et volé par maman veut. Mais tout en a posé à plus, il y a encouragé par maman veut pour là-bas. La dynamisme, il y a posé la commande pour merci, mon consommateur de tout papa là. Tout en a permettre à maman veut. Tant bien que mal, il y a boosté par mon envie. Peut-être que des fois, maman veut mater car à moi, elle n'y pas, mais elle m'a dit que ça m'a à moi mater. Est-ce que maman t'a donné un bagage pour mater car ma paix? Est-ce que maman t'a mater car ma paix pour sa baptisa? Ou pas? Est-ce que ça m'a paix? Kasi, femme au cœur sensible, ayaki ko celebre na bango, maboko pamba te bondi bilanga ke, ayaki na oyo mwa mukenza mazali ko pambola, c'est-à-dire ba saki ya loso, biloko ya ndenge na ndenge, na ba maputa ndenge bozali komona awa, esengo ezalaki total, asuka ki bongote, na envelope, ya kilo, oyo ko yoko permettre ke, ba mama, bazwa mwa tike na bango, ya kozonga bandako. Amen, maman, merci.
Merci Mama Tatiana, profession merci mille. Aussi nous salibis au lelo et sur la disabolie. Yangwana bolingo yo la disabiso, biso peto la disabolie. To ebi kokoti ka bisote. Na yango mama to pesio longonia, nzamba bomba yo abatela yo, na junior ne malemba, ozamutu na biso ya kala. Honorable Tatiana Pembe Luemba, femme au cœur sensible, Oyo, ba maman, ba papa, ba jeune, Yanjili, pe a tchango, ba lingake makasi, ba député aboui, ba ngonde to sa koluka an a tchango, pe na komina njili. Dit amen. Senatirelo! Menacé na quartier Ngomba kuna na commune Kisenso bolanda reportage oyo ya point chaud en tout cas soko commune na commune Kisenso yo mo comprendre que ezali commune moko enclavé et puis bazana ba problème ebeli tala net awa tozali na quartier Ngomba botala bino moko érosion eza ko menacé ba palado madame palado monsieur bisika nyonso no bozo mona ezali place ba mapangu ya bato ezalaki lelo eza soute ba mapangu se chola ba mususu kutu buko lupango ezana maboko me lupango luka yango awepi so moni place wana banzete za nde lupango na pise zaiki me lupango lukango ele la fwenfwen lupango ese chula kina erosion et puis e continue erosion zo continue toujours ko menase talatina kamera na pise ya poncho e kitagi awa pona kulakisa na bakondi ke population ya Kisenso bako mena danger surtout na quartier Ngomba yoke loko leta asunga biso tala libula ndenge sali bo sikoto yebite mbula tango ko yali susu to yebi ndenge to kozale la te to zana bisika ko kende te ayo kabiso mawa ata mituka batinda ba ya ko sopa ka mabulu oyo ezi pa ka mo muke tala kuna na manyanga kuna libula za ka munene oyo kute za muke me esi ezi pama yango wana nzambe penza apesa leta motema ya pete baya ko bakra biso ta biloko ba sali sa biso population to zana pasi to zana pasi te to zana bisika ko kende te to zana ba mama veve batata veve bana bakufa ba papa bakufa ba totika la kaka boye biso bana bisika ko kende ezate bana bato panzana bana biso ba mama totika la bana bakendo ko luka ayer po bake ni ko se débrouiller sika ko vanda mesalika apasi leta salisa biso sunga biso toza ba mama veve toza ne sika ko kende te salisa biso Je suis là, passe na motema soko mbula so beta to lala kate o lala ndeni o lala te mbula ona soko bandi inerti o
Oye, comment on moussou 5h, 4h, au total à kaka. Ah, Boyoki, Bomoni, Bondimi. En tout cas, on a tout ce qu'on a bakondi. Bota la bien. Population à côté, bazake belé. Kalamingi tete toza roke na ba élection. Mais nenge bazaboué, bazako souffrir makasi. Et belé, bakomi kola na église, po esika kola la, ezati. Ndako na bango, érosion mema. Mbon a garanti, ezati. Ba osala ndenge nini. Boye, soite, omo na loin. Commandant ya district ya Moamba, boye baki asala ki contrôle. Na ba mituka pe. Na ba quartier pe na ba avenue nyonso na district ya district ya Moamba Mobimba ona ko likambo ya sécurité pe koluka ba criminel oyo bazali ko nyoko la population na niveau ya deux fois té molanda élément oyo la police de district ya Moamba zali ko sala musala nango kitoko ondi melanga na cadre ya ko sécuriser population na biloko na bango bondi melanga ke komanda ya la police ya district ya Moamba akitaki yemoko elongo na ba elemane nyonso na terrain oba tambola ki na district Mobimba ya Moamba pona ko sala contrôle ya ko kanga ba criminalité parce que criminalité e komi na ville province ya Kinshasa e komi lokwa ko loka on dirait bazotinda ko tinda yango sala ke la police ekitaki awa bazo sala ba contrôle na mituka kutu na contrôle wana ezala na moyi ezala na butu bazako contrôler ba mituka bazako tala bazako tuna ba document boye na boye nyonso wana pona ko loka ko kanga ba criminel oyo bazako kinape batu pena ba oyo bazako sala makam mabe na esengo wana sala ndenge zaiko salema bondi melanga ke population batonda ina esengo yo akutu ba mama yo nde bazako loba na komanda oye neto sekeli makam eh awa biso to koloba boye mosala eza ko sala makitoko po ko kita ya komanda ya district ya Moamba même na ba place mususu ba ki ko kanga bana ya kulula lokola ba oyo ba ngonde bazali ba semaine de trouble na place baza ko mela ba bombe na bango na ba place oyo ba cache cache na ba diamba ba gene biloko makasi po ba ke na osaba ba désordre la police eza ko sala musala nango kitoko po na sécurité ya population surtout mingi awa na Moamba coup de chapeau Kalai ngangu kalai tekniki ya ba jeune oyo kuna na komina Selembao na place ya Sopeka sombelanga pesa nga pe kabela ngai bango bazosala ndenge nini basalaka eloko ya basani biloko donc moi nzungo basalaka pona kotanda basani jeune wana baza koluka pe baza kusomba mwe loko ole batele mangana ba coin na kosimba ka ba machete ya ko papara batu bona nda kalai ngangu oyo salama kuna na Selembao Gedeon Mwanza Gedeon Pro Kalai ngango kalai technique yango ndezali penza idéologie ya solo solo oyo esengeli jeune tout atimbela na ba période otoza nango olioke na kusimba ba machete talane tibana mibalo bozomona bango ba jeune garçon ba ponana na bango idéologie ya kalai ngango kalai technique c'est-à-dire que bunda débrouillez-vous okozwa article 15 toujours awa bozali komona bango bakendaka ba luki ba mabende obine obwaka pe mususu ezala kutu oyeza ka bakitunga oyeza na kati ya ba congélateur to ba frigo bango bazwa bango na ba mabende mususu basangisi basale ngolo ko ba étalage basani ya mbele to ba kopo nde bozali komuna ba beti mo peintir okondima teke bango ba bazali ko sala ngo tala ndenge bimi kitoko joli a mointe elengi pe supu yoka ndenge bango mo ba expliquer na fini silimba bon biso do zwa ngo ndeze panzana kanisa Chango couleur à peu de bandeau sa cote. Difficulté la mise au bon et sa rabat matériel des armes. En tout cas, watoko senga penza, courage ba jeune ya boui. Ba yebi musa na banga maboko, bazali ko luka sumbidi kwanga, o lieyo hotel makana ba kwan, obele la kaso moni bat. Oh presse toza ko liate, likambo kaka ya Sopeka, sombelanga pesanga kabelanga. Pe mba mususu o ba mona ake baza ba mama na ba feneyan ba komi na poa ko simba ba machete po na kozelaka ko kata ba tuma machete ko botola ba biloko na banzela po baninga baza okende kolokela bango bango ba yaka ko botola po ba yebi ata metie moko te kasi ba jeune ya boye bazali ba jeune ya ko soutenir pe ya ko pesa bango o esengeli ba moyen pour que ba sala yango ebele bango ba komi ko sala e ko permettre ke ba engager pe ba jeune ebele ba ye ko la musala po
esunga pe mabota na bango pe population ba consommer ba biloko ba benga ngo made in Congo to lobby bakangi bakuluno baza ko nyokola population makasi kuna na Jemi Pascal na komina Masina Dadi Bilumbu l'élève du maître Azakion na compte ya poncho Ko babo lingo, ti nenge bozota la poncho awa bokanisi ke tokati eh, bokanisi ne totie film a Yesu. Tenke, ezande bana ya bakuluna, oyo bazo nyoko la population masina na nenga osakanate. Yaya ndimelanga ke basala ba mabebele na nenge kuta jete, la police luka bango ti lelo, bazui bango petala nenge batie bango maboko. Me pona ba cheve penda misala na bango bien, balobite bino turo, foto baka bino nenge to bakaka Yesu Kristo ya Nazareth. Na mi balé pemé nae. Talakou neti o, taye longine bien. On dirait o ya ebisara Yesu so za mona nzambe. Mi bigisa o bigisa pe biso. Bakulu na rosaranate bazo derange. Population ya Masina précisément kuna na quartier 3 na ndenge ya rosaranate. Yango na tangu to komaki na terrain. To hésita kite to tiaki micro na biso. Ye moko le commandant Botaou mafoué la toujours na système na ye ya bakende bakende. Azanga ki malobate iyo ka ndenge a pesé la qui bana wana o moni bana o moni na tsema ko ko yo azali bana mabe na bisa ki o ngai na sala ka musala o ya sentiment ke parce que la pexi so va rester sans vitre bana o moni bazali bana mabe bana ba buki la ndako ya bana bazi ba tefe bazana kiki ya ba tebele na mikolo o ba tinda ka bango ce qui ba koti ba buki ba ndako ya bato sima nango ba pesi ba mikolo ba ba te kote ka na misika oyo ba teka moi to check bon mambo ko faire 1h 2h tito ko ma 3h tito kana bon misa to ana po ba koma na lichette ba buka kinda ko ya bato yango moni to chai bon mambo to timi ko ona ki acha ka moto ma chette te oyo no so to moni e dali na to to ngo sa misa lo bon ba sala ba sa ba ni kete ce sont des coulous na reconnu ce sont des coulous na oyo ba yebani oyo moki na ko mona ba so ba ko sala na quartier o to zali oyo tout notre tunnel où il y a quatre choses à m'appeler là, on va quoi ils sont, parce que abano va dans ça, tout notre mandat quartier toi, pas un abatoir où on m'appelle là, aussi quand même abatoir pour y aller quartier toi, et moi là on a voté on a tiré quatre, tant on a coupé un abatoir on a deux heures trois heures, la tia bah on m'a beaucoup, on va plein à m'envoyer salut. E kozala kaka boye, bosali tango ba kotia bino maboko. Yesu Kristo ya Nazareth na miibi na mibale kuna na Golgotha, batandi bino comme ça peuple. Ba mona bato bazo nyokola bango na ndenge kosakana te po pongi. Tolala rasusu te ata kozonga butu. Tozokoka te po bano yo bazo sala, musala na ndenge kosakana te po ba oyo tara elongi na bango. Sora zuyo, aotika yo kutu te mawate. Komanda Botaou mafuela. Boende zalaga continue toujours na musala o na système ya bakende tolobi nazalagi na sengo pona ebike bozaka ebele pona kolanda biso na niveau ya deux fois tetika na de édition le lope maître Yannick Odia o bazako benga le cerveau penseur ya jeunesse ya commune ngalema avec impact na idéologie kasi pona bino o bolinga magazine point chose na bezoto sala promotion ya activité na yo to ya produit na yo benga biso na numéro biso ya rédaction toko sola kitoko Julia Moïte surtout que na ba plateforme nyonso ya internet tozali okuta magazine point show pe toza ko travailler en collaboration na ba chaîne partenaire pour na visibilité ya ba activité na bino pe ya ba produit na bino donc soko ye awa kitala tala nyama na niveau ya deux fois t merci l'équipe technique ya sala kumusala kitoko na sima ya caméra za kina ba cameraman ya makasi pe ya mayele pena réalisation ya moto mongo ya makasi ya mayele kuna na régie finale montage ya soupu na bato ba yebi musala na niveau ya deux fois te biso tozovana na milier zala na milier umela na milier pour makama kitoko izaka awa ndeka tuza kuluba basa gana gana mokonzi te nzambe ande kona ngai yozo sakana mokonzi ozwi courage ya badendo wapi ah olobi pe lisusu ko sambelaka ezo simbotin mokonza otika la mokonzi eh ataza muke ataza mukolo azaka ka mokonzi tala lelo nde ekomi soanta sika kwanga bane uta ete ya binoa lobi